Kitoko ye. Les amis TV ya biso moko ye. Oyo tika kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les amis TV ya biso moko ye. Sita malamu nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza. Les amis TV ya biso moko ye. Kofinga botonga venzora. Les amis TV ya biso moko ye. Babi papi mokoto. Président Eli de Matonge. Eh, masta na ngai masta selesino yo oyebi na lela o fort mon ami mama na site eh, monde entier mama sika yango oyo les amis tv papi mokoto so olingi otala théâtre baartiste musicien politique sport les amis tv sa polémique papi mokoto otalaka ye eh, président eli ya bana matonge bana matonge boma so ovanda matonge te oyebi ye te so ovanda matonge te soki oya koya so mpona ozwa mwana matonge ya solo oyebi papi mokoto eh, biso tout totalaka yango nde bazo oloba nini oloba nini eh, papi mokoto les amis tv ngai naloba mingi te image qualité kitoko hmm. na bise makambo eza wana ye nde makambo oyo site kitoko nde boye ya biso moko site image nde boye ya biso moko image qualité eso boye ya biso moko balobi vie na biso luyimbulik bon luyimbulik eh, totalaka mingi na bana na ndako les amis tv quoi eto samuel leka kuna opesa ya les amis tv bon yoyebi kaka masolo ndenge ezalaka oyo site kitoko nde boye ya biso moko wa babi site eza kaka moko les amis tv quoi babi biso tu papi luau babi tozala na tosabone babi na eza pepa biso tu tozala nanga site eza moko estce basiti na bango tosepelaka nango te eh, nini yango te te babi site eza moko site eza moko kaka site eza moko basite na bango tosepelaka nango te eh, nini yango te te biso toponaka site moko mes amis tv mpe na ngai abora ya naloba loba sakola sakola panza panza eske na kati ya mondo na afrika oyo site nini bosepelaka nango les amis tv bafinga batonga bakanga pamba site nini tosepelaka nango les amis tv oyo site kitoko nde boye les amis tv ya biso moko ye image qualité son boye les amis tv ya biso moko ye bafinga batonga biso se les amis tv ya biso moko ye mbote bonjour na balandi na biso ya les amis tv euh, vraiment nayebi eske ezwami bino boza ya kosepela eye na bandako bogangi alelo ya marakudiaela les rendez-vous vraiment ekiti lisusu kaka ndenge tomesana et merci à toi mon boss eh, papi mokoto euh, là où vous êtes na famille mobimba donc ba gros bisous na bino nyonso et pourquoi pas à Pierrot Malanda veut dire mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles on est là vraiment les amis TV eh, kaka ndenge ezala masolo yango kitoko et mingi mingi ngai nasengaka nde bosabonne vraiment ekosala nga ba vrai bien eh, pourquoi pas Vanette Bindanda Landu eh, bosabonne esala nga ba vrai bien parce que esika marakuja aza esika paya makambo yango nde evandi euh, sans plus tarder euh, balobi euh, cameraman na biso akobalanse bozwa bainvité na nga vraiment eh, baye oyo mpenza eh, bamesana eh, takataka ta ta tele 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 ebandi ndenge nini osakana na nga ebandi ndenge nini osakana na nga nakokanga yo kati nakobeta likofi okanga mama tere tere. Ta. Ta ta ti ta ta. Ta. Ok, ok. Bonjour Nasuba. Bonjour maman Alléluia. Maracuja, bonjour, santé ndenge nini mère de mère. Nga nde mna otuna santé ndenge nini Nasuba. On a oublié ce qui arrive. J'ai oublié. Boni santé. Santé pepeles na ngolu ya Nzambe, talaka Nzambe apesi biso pema, apesi biso bonheur. Nde toza na bonheur, nde toza Donc c'est un bonheur. Et c'est un pluriel avec S à la fin. On dit matin au Kamwa. Eh. Ok, merci Nasuba. On dit matin au Kamwa. On est là vraiment, hein? Ambassadeur Raymond Singa, chef. Ambassadeur Raymond Singa. Bonjour, bonjour Hiroshima. Bonjour, otali mwasi okomisi Nzambe, opesi mwasi na nkolo. Donc yoza pena babi yo nde moto osimbi makambo internet mikolo oyo akoboya koti na tono basude babwaki na mai ya kalamu ye wo na fleuve wo fleuve ezwi ye na océan ye wo océan ezwi ye mungwa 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 au pluriel avec s à la fin. Egangi na français. Ok, ok, merci hein. Papi Mokoto, mon boss, makambo yango olukaki yango oyo. Toza mpena na baartiste comédien et puis baartiste musicien lisusu bango kaka nde baza boye le tongio tongio à live vraiment toza vraiment na bango wana mingimingi bosabone Peggy Walungwa mosala kaka mosala et pourquoi pas Floribert Kalomboka Nsongo na Suba toyebi bino na théâtre na groupe ya Mama Linga. Depuis bolongwe pa Mama Linga bozosala nini, boza na groupe nini, bocréer groupe na bino ou quoi? Ouais, merci beaucoup pour la question. C'est une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Donc, depuis que pas Maman Linga, la vie a changé. Au pluriel avec S à la fin. Au matin, au cas moi. Pas Maman Linga, tout ça, bah quoi, bah comédien. Mais être pas Maman Linga, tout le monde comédien, bah musique, bah musicien. T'as ce qu'au niveau. Papi Mokoto, vieux, niveau mati. Boulot pluriel avec S à la fin. Au matin, au cas moi. Eh. Oh. Ok, merci Nasuba. Alobi azalaki pa Mama Linga, mais sikoyo en tout cas évolution makasi, azalaki kuna comédien côté comme artiste et musicien, donc évolution ça va. Hiroshima, sikoyo bo créer groupe ya bino moko ou bozo travailler kaka na banzonzi ba bengaka bino ou bozo sala musique. Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Donc toloba boye na mokuse depuis tolongwe pa mare totikala indépendant. Donc nde toza boye tobetaka ndule tosalaka théâtre mais na ndenge indépendance nde kaka toyebi ba Jean-Claude Van Damme, ba Will Smith, ba Jackie Chan, bazala na bango na bagroupe te, ba Barack eza kaka ke Jackie film mo eza esenga ba kung fu. Jackie aye nde mo mpe tongotongo so babika film mo ezosenga show. Esenga mama danse mama koyindisa, donc il faut ka tongo tongo, c'est ça. Ok, merci Hiroshima. Balobi hein, bo zape zape te bo yenga yenga te. Toza wana vraiment na les amis TV. Esika makambo ya kitoko ezali chaîne moko hein et na ma esika mais les amis TV. Ah yo obeze bembe. Eh. Ok, merci. C'est l'ambiance du plateau, vraiment. Babi, toza vraiment dans les amis TV, vraiment, c'est comme Makambango. Et Vandi, vraiment, Babi, vous s'abonner, mingi, mingi. Et que ça, là-bas, vrai bien, hein. Eric Katika, hein. Autrement dit, Kenzo. Biso, toza vraiment, wana. Et maman présidente des amis de Bruxelles, FIFA Mbomba, hein, Moussala, vraiment, qui toko, biso, toza, dondo, kaka. Dans les amis TV, vraiment. Na suba basima na yesu na ngambu na yo bino boza ba artiste comédien lobi lobi tomonaki bino epai ya waze quoi lelo boza lisusu te, qu'est-ce qui se passe? En tout cas, c'est une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Au moins là, biso na monsieur Félix Waze quoi, je le savais pas ça, vient biso monsieur Google ndenge ezalaka. Au moins je sais pas par rapport à mosala ka oyo toza nango. Tosala comédie, tosala musique. Ntango pa vient biso Waze quoi, musique eza kuna. Ok, mais tokoma kuna kati boye. Hey! Oh. Makambo, makambo pluriel avec S à la fin. On dit matin, au kamwa. Eh, otaboué. Okoma kuna botaboué. Bureau aoki non musicien na nous, jaloux. Zoua makasi. Nani ayoki la musicien jaloux? Bureau ya monsieur Google, monsieur Félix Waze quoi. Ayoki la musicien Zoua. C'est Nini. Bosco Musicien kutu, musicien kutu basali ye bongo bongo, yo tongi otongi, bakosala ndenge nini nini? Donc banyokoli bino kuna pa Wazekwa. Banyokoli biso au pluriel avec S à la fin. Ondima te. Oh. Okamwa. Ah bon? Mais oui. Mfuki kuta okela biso mawa. Mawa. Amona biso na victoire makolo abiti lelo kozala makolo. Oh. Bien regretta. Donc Wazekwa abengani bino, bino mo bolongwe na ndenge na bino, parce que nga nalandaki mwa bainformation, bayebi ke babengani bino parce que boza baimpoli. Te, eza mpona bongo te. En tout cas, biso eza bagarçon, moto bien éduqué, totanga banchipe na biso, malgré tokenda bauniversité te, mais bato bayebi biso ke toya bien éduqué, toya poli te. Comment on dit bonjour, comment on dit bon bonsoir. Tolongwa kuna eza par rapport à nini? Par quoi? Manque d'abord ya considération, manque ya considération. Ndima so baodéconsidéré bato, que ce soit niveau ya talent na yo oza nango, baodéconsidéré kaka yo. So biso te, siko moto amayele lokola monsieur Félix Wazekwa azwi motu moko ya motu esala bien, atie na porte ya lopango comme maître mpo intercale tongo etongo akota te. To déclare babiso boni babi maître yango te, aza moto ya motuti amuta incompréhension. Monsieur Félix Wazekwa na mayele oyo toyebi eza mpa na ye, azwa mutu oyo aza incompréhension, atia na porte na ye, eza mpo botela bato ba incompréhension nde aloba kaka to ndenge nini? Mutu affaire ka ya vie na bapeti na ye, oyebi bavie oyo alisola na bapeti na bien, so asalika ata 1 mois, 2 mois, 3 mois, amona bango te, aloba te masa nana besoin namona mpe bapeti na fara boye, keke so baproblème nyonso bolobaka, namona bango fara boye. Mais c'est Google atikala koluka biso te. Biso mpe banda toyaka na porte na ye, mpango na ye, tokota, baboya, tobayi mpe leka baodéconsidéré biso. Moyen tomiyesa susu eza te, amoke ye moko prêtre alobake non, nana besoin batongi tongi, nana besoin namona bango wana nde ekoleka autrement. Lokwa pasala yango te une année, quelques mois, c'est que déjà donc expiré, expiré. Donc ti lelo babwaka bino kaka libanda depuis ka maître alobaka ke bokota te. E wana bino mpe bozonga, bobenga ye pata na aloba telefone. Tozonga, mais biso siko toremarka ke date déjà ozonga expiraki, esespiraki. Bino botya date na bino ya kozonga eloko esi elekaki, expiré, donc bokozonga lisusu te. Tozonga tokoluka nini kuna? Biso baconsidéré biso te. Lelo jaloux botango wana mise ayebani te, totonga. Yebani. Oh. Zuwa. Zuwa. Ah bon? Oh. Bino beta mosusu bolekisaki mpo ngai na bana omona avant concert ebeta, bino fo botelema, bobeta nanu, basali o drapeau, boloba nanu, boyembela na Wazekwa, puis Wazekwa abimi. Ndeni bakobwaka bino ka mbala moko boye, bapesa bino décompte final na bino. Hey! Pardon, pardon. Va tuer le micro. Attention. Na tue micro nde. Là-bas, là-bas, on n'a jamais touché quelque chose qui vient du bureau. Oh. Eh, qui vient du bureau, non. À moins que le transport vient des mains des gens qui viennent, hein, avec le taka taka ta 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 ti ta ta bo. Mais oh, quelque chose, même pour le transport de l'émission. Banda bato bayeba biso na poto, bana poto nde boyeba biso. Tous les missions tosala ya monsieur Google, ate mission moko te bapesa biso transport. Oh. Nyonso donc tosala ozotravaille yango. ka ofele pa Wazekwa. Eh, ofele, on travaille ofele. Tozali mpe na apesa, bapesa biso mpe mbongo te. Tozali na besoin kaka ya contact ya biso na v loko esimbaki nango normal, mais bato ya bureau bamoni yango mabe. Donc On bato laisse bureau là-bas. nde bakotela bino incompréhension. Eh, nete nga soki comprendre eza nini, bato ya bureau te, parce que mouvement Cultura Pays Vie eza na bureau te. Au moins ya badui ndako mo batie bandako, batie couleur, batie badossier wana, bakomi bureau Cultura eza te. Galerie La Fleur, omona mpena ya oui, maison bureau, maison mère. Eh, ya Cultura eza te. Cultura Pays Vie eza na bureau te. Eza na bureau te. Siko place ba bureau. Bakaleka. Oh. Soit disant ba bureau. Nga sikoyo nayoka sikoyo mawa na dimension, natala monsieur Google na TV, bamayele oyo abimisa na TV nouveau kwa Cultura Pays Vie ezala na bureau te, ezala na bato mwa bo wana bajalousie bamusicien na regreta makasi. Omoni mosala oyo oyo tosala oyo, so opesa yango ya valeur, fo ezala bi na bureau po wana source. Sikoyo biso bapesa so mbo ya transport nde parce bureau eza te. Mboka ekotela wapi? Ye mo mesogo asinya bacontrat na ye kuna, sikoyo bureau eza te. Bureau eza te. Biso ozali bénévolat, tozali bénévolat. Comment toucher biso, hein? Oye likambo oyebisa monstre boye, monstre atindo ke yebisa directeur, mais directeur wana bozala no oyebisaki makambo ebele, ata moko te alobi. Ayebisa ba Wazekwa. Oh. Vraiment, vraiment, eza vraiment ya koseka te, eh. Eza makambo mpene ezosalama vraiment, eh. Batongotongo oyo bomonaka bango na bathéâtre, bomona bakoma pembeni ya mese Google, eh, Wazekwa, eh. Bambote ebele eske ezwami yo vraiment. Lelo oyo baza lisusu te, balobi batia bango libanda, et puis tellement bakomi na besoin na bango lisusu, date ya expiration ese ekokaki ya kozonga na bango, bakozonga te. Kasi Katumbai, papa na Archange na Istanbul, oyo asimbi masolo ya Turquie, vraiment azala oyo Efeza Rajabo, mwasi kitoko na kati ya Bruxelles. Balobi émission na bino yango oyo koyelandaka mpenza, Trésege Siasia, zala yo vraiment. Balobi esalaka mpasi, mutu moko azotravaille epai na yo, e lobilobi obwaki eka libanda ndenge wana, sans même des comptes de finance, sans même kokipe ye. Talaka bana mibali bazonyokwama déjà koluka, esali vraiment mpasi mpona batongiotongo, Toto Liwa la Louanaise. Vraiment, nasuba basima, tokomi okende vers la fin émission na biso. Batongiotongo, tosepeli vraiment koyamba bino na Les Amis TV, pa Papi Mokoto, boss oyo asololaka très bien vraiment. Okoloba nini mpona bai oyo baza na bakati ya baorchestre, oyo mpe bazokutana na baproblème oyo oyo nini okoki koloba mpe mpona conclure, mwa badédicace na bayo mpe numéro ya téléphone? Ouais, mpona conclure, eza ke non, baleader, so osali move na yo, osala bureau, oengage bato moko mpo basalela mosala. Eza te osimba batâche nyonso tu. Tomoni oyo bazala bato ya mayele, mais basala buzoba, oyo bazala bazoba, bango basala biloko maye ya bato ya mayele. Donc tokamwa kaka nde eza bongo. Donc mpona badédicace, nayebi tozala bandeko na biso ebele baza poto, bazola na biso, mais na banda premièrement kopesa mbote mpo bacon, bacon ya pays na biso Congo, bacon, bacon, bacon oyo nyonso acon asala koneye na Congo. Napesi bino mbote na bino yango oyo na ndenge j'ai voulu t'appeler, grand prêtre kumu ya pape, motema ya mama eve basolution. Babi kuna soki oza na hémorroïde, soki bapese o nabotaka te, babi na ndenge poto sikoyo epai ya mama eve basolution, ozela basolution na ndenge j'ai voulu t'appeler. C'est bino mbasi métier Louboutin, vieux, ah bino tu kaka bongo, vieux, yo na biso kaka bongo to ndenge nini yango nayebi te. Mama Irene Kalombo, mama mabondeli ya yongo yango ya yo yango oyo ndenge ezala kaka akoti mpela ndenge j'ai voulu. Namoni masa nanga Fervel Kambo nako na kati ya France, vieux na ngai José, hein, is good, is good au pluriel avec S à la fin. Check, check, numéro yango oyo: plus 243 84 40 39 555. Yango wana 84 plus 243 84 40 39 555, simple. Check, check, c'est du tongo tongo. G. Ok, merci Nasuba Tongio Tongio. Hiroshima, mpona mot de la fin, esika tokomi kokoshite, esala bien mwa conseil mpe na baoyo baza déjà na kati na oyo babimi libanda, baza na kati ya bamove, numéro ya téléphone na badédicace. C'est bon. Nga conseil na kopesa baleader tout: bozwaka temps ya conversation na baartiste na bino, ole bozwaka mingi ke bozwaka temps ya conversation mingimingi na bureau, mpo bureau ebele toremarquer na Congo, lokola misala eza te, baomi nde koya kotiela bana bato bakale na kati ya bakompani na bango. So oza mayele, ekende mpena na Onatra pene, esala biso bien. Luka bakompani mwa kitoko, esala biso bien ke oya na musique ofinga biso na bato ya mayele te, oye alokomolia mbongo na biso, onyokolaka biso, c'est pas bien. Bon, wana na mokuse, me bandeko tu tobose kitoko, courage. Na mokuse, je sali na mosika masa na nga Eric l'instoppable na États-Unis d'Amérique, et je sali encore kumu ya pape, mobali ya Mereve. Nabosani mpe te mama Irene Kalombo mabondeli, sans oublier André Nzaki, André Nzaki Simao, André Nzaki Simao, place ozali. Nabosani mpe te susu motu moko azosolola kitoko makasi, aza na France, j'ai oublié le nom, frère Richard Madeka, frère Richard Madeka na Londres. Vraiment, donc place ozali, bambota trop, sans oublier Zokiambi. Donc bozo ebele quoi, natangi na wana quoi. Numéro bao batikali téléphone? Je vous aime au pluriel avec S à la fin. Numéro de téléphone eza 04 plus 243 089 57 58 479. Plus 243 89 57 58 479. Ozwi mbamo tongotongo na Facebook, Eric Mukendi. Mbunzu na mbunzu totongi. Ok, merci vraiment. Merci à toi Papi Mokoto. Ya malamu bozo ya mabe bobwaka tala kaka ba patron nde bazoniokola vraiment bana misa surtout na ba orchestre na biso ya awa ya RDC vraiment ezosalama trop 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 yango tobengaki batongi otongi baya kolobelela. Merci à toi Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles, précisément na Ixelles. Et Liliane Mama na Matteo na Wezenbeck Zalayo, Papa Floribert Kalombo Kansongo na France, ambassadeur Raymond Singa, chef, j'ai envie de manger, j'ai envie de boire, ambassadeur. Et merci à toi Peggy Walungwa, Grâce Mouteba na États-Unis, Manassé Mayuku na Turquie et Anna Veta Air France. Eh babi maman asololaka vraiment, eh maman vraiment asololaka, ye wana vraiment Anna Veta, pourquoi pas à Maître Junior Tambwe de Panama et Junior Junior Kabananga. Non non, Junior Madeda, les ressemblés de Litonge. Non Kabananga te. Merci vraiment. Merci, merci Peggy, merci. Nani? Chancel Mbemba. Ah, Chancel Mbemba. On est de cœur avec okay. toi, quoi, avec Matumo na Rome. Ok, ok, merci. Merci Chancel Mbemba, merci là, ok. Merci vraiment. Tokomi na suka, merci bye. Hein. Bato nyoto to okende na moi eloko moko te esala bien parce que bino moi biloko wana esala. Biloko ya kilelo to na fali, ye de fali na di fali na nani yo. Na héritier. Te. Na na R Kelly. Na R Kelly. Oh oh. Pona biso balumba. Chinchampa, c'est bon. Oh, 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 oh. Pona biso batetela. Opona jesse, c'est bon. L'opona jesse. Oh, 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 oh. Pona biso baswahili. Encore, c'est bon. Oh, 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 oh. Pona biso bakoma. Agene, c'est bon. Oh, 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 oh. Pona biso ba Congo, Lungwila, c'est bon. Oh. Yo, hein? Yongolo, yongolo, yo. Ok, merci, bye. Yeah. Yengele, yengele, ye. En français. Toi, toi, kala, toi, kala, toi. Aki Congo. Nge. Ngengele, ngengele, nge. Hey. Makambo ya boto mona yango kaka na ba meeting ya ba président. Makambo ya boto mona yango kaka na meeting ya ba ministre. Makambo ya boto mona yango kaka na meeting ya ba député. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na les amis. Deux micros à la fois. Hein? Nini par ailleurs kaka awa na les amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs kaka awa na les amis TV. Les amis TV nde makambo, hein? Les amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te, boluka nga pe mopanzi oyo te, boluka nga pe likolo te, ni kutu na se, parce que na fandi nde na kati ya les amis TV. Balobi bino nyonso bo s'abonner. Ko s'abonner eza nango ya ofele. Soki obeti kaka les amis TV, ntango kobimisa yo na les amis, ba image ya les amis, obwaki kaka mise na yo mopanzi. Okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner. Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo. Mosapi yo osalelaka makambo ebele wana. Mosapi yo okotaka na liso mpona kolongola bipoti. Mosapi yo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli. Ofini kaka na rouge wana tui. Ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya catholique, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya missioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana. C'est-à-dire ekokomela yo ok, c'est que okomi un na les amis. Wana kobanda ko profiter na ba produits nyonso oyo les amis TV. Yoki nga, abonne-toi. Et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, na kosengela pe Nzambe, a s'abonner pe vino na buku ya bokonzi ya Lola. Mais ceux qui s'abonnent te Nzambe, na kosengela yo. Ata okota na Lola, 10 jours ya lifelo. Oyoka moto ndenge tumbaka. Moto soki etumbi na loboko. Oyoka ndenge swaka. Soki etumba yo na kati, nzoto mobimba. Oyoka soma nyonso wana po osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs ici. Les Amis TV, I love you. Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lelo. I choose chaîne Kutorio. I love you. I love you, papi. I love you Mokoto. I love you papi. Les amis TV. Bon s'abonner.